Bino moko bomoni lokola Congo mobimba etelemi, bato ya Kindu batelemi, Bakongo batelemi, Kasai batelemi, Kinshasa batelemi, Balusha batelemi, ngonga ngo to preparer peuple tobengana Kabila. Biso moko tokoma histoire na biso. Toza na ntina kozela ye le 31 décembre te, mpo le 31 décembre akoglisser mpo ba politiciens mingi toza na bango bazo jouer franc jeu te, basi balie mbongo. Alors bana Congo tosangana biso bato ya diaspora, nalobaki tosala état de lieu ya combat, tosala stratégie nini oyo tokomema kufa na ndako ya Kabila, na ndako ya Ruberwa, na ndako ya Kengo, na ndako ya ba Rwandais nyonso oyo baye ko assujettir biso, bazoyiba biso, baoboma biso. Lobi na koyamba Ali Baliangando awa, Claude aza deja na kati ya avion, akokomela biso et tokodeveloppe na ye. Pe le 7 nakozala na Paris, tokokutana na quelques ba combattants, tomeka koyeba ndenge nini tokoki kosala po na kobima na kati ya masolo oyo. Yesu aza mokonzi, Yesu aza nkolo. Babe Masombo, komeka jamais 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 kokota na masolo to na distraction ya mwana mwasi oyo, Grace Mbisi oyo asakani na biso mingi. Nalandi mosala bosololi, nasepeli makambo yo olobi. Grace Mbizi tokolimbisaka ye te, il faut azwa lumbe lumbe mwete mwete po asakani na ba Congolais. Breaking news, Yesu nkolo.